Lula, ba travailler Seigneur. Ça va vous. Balek na biso ba business na qui na aussi bien. Il a succès moko ba loko tout banze mutu oyo. Ba oyo to yemba oyo sala succès. Na banze moto ba na deuxième monde. Oh. Ba baki tout le karamwa oyo ana ba dacha mabe. Tout le moto na dacha mabe. Na sima obima na ye. On vit papier mouchoir na yo. C'est pas ça. Makila na ye wana yotika na wana ndi na opesa ngo bakina na deuxième monde ba massa bato bezalaki ba pesa ki ba idée to ki ni place moko boye to ki ni kosimba kisi baka na okoma na lobaka na kota ndako nganga te ba magie te na kota na lobaka na kokosa te na kosa na lobaka na kovina ngana koyiba te na ndela musala oyo na yiba. Balandine, surtout la chaîne Adou News TV. Boé, madame, dans votre belle émission Zone Être, dont la présentatrice est appelée Blancy Casemiro de la presse congolaise. Merci pour la confiance et la fidélité. Bon, message copé sur la chaîne Abisso, Adou News TV. Bisso peut tokangi mabo côté, vous allez toujours continuer comme ça, Moussa, qui te connaît, to mesana, ndenge toyokana. Sans plus tarder, je ne suis pas seule à mon plateau. N'a bien invité moi quoi ça fait connu na banda kunabino. Aza artiste et comédien oyo wasala sexy abini sabino anda kuba bana na bino pe donc balinga qui est tellement et comme on a eza mwana mudu donc en détail vraiment na rotika et moi se présenter en détail comme on eza nini on présente ça la kanini sans plus tarder je dis bonjour et soyez la bienvenue. Bonjour maman. Mbote pe na bato nyonso bazwi occasion kolanda biso na pesi pino ba mbote nzambe azala na bino. Balandina biso bolinga bayeba soki kombono eza nini usalaka nini mingi pe bayebi ote mingi pe bayebi kombo na ngai eza kombo na ngai benga nga mwana mwindu aza artiste comédien kombo na ngai eza mwana mwindu ya ndako babenga nga Arnold na ye awa po napesa témoignage ya vie na nga ya ndenge natambwisaki vie na nga na oyo naza lelo lokola na yambi nzambe lokola mobikisi na ngai yango moni ke na nyonso nzambe asali na vie na nga na nyonso nzambe asali na banzela na nga nazokoka kokanga monoko te même sata na kati ya bisi na bawenze na tatu na monene na nzambe oyo asali na vie na nga. Vraiment, chers téléspectateurs, je vous assure que non témoignage oyo eza vraiment édifiant et ko édifier bino vraiment kasi na ki témoignage oyo esalinga ko banga esalinga somo na kokiti na bino mwana mundu témoignage vraiment faut te fongolela en caméra to fongolela en caméra balandi o bakolanda biso donc ba opi bazana ndako o bazana liboso ba téléphone na ba bazana liboso ba portable na bon ba ça les édifier par rapport à témoignage non na éviter ce ko betela biso vraiment histoire na yo vraiment e bandaka boni okoma kana niveau wana comment ngai nazalaki avant na kota monde ya théâtre na bandaki kosekisa mwa bato mingi na bandako na place na bandaki kotanga sini ya toujours na lati ntango na bandaki kokola na bandaki koloba so na tendre na baage boye fo na sisa classe nazala maître avocat mais makambo na bandaki kopense na lobi mpo nazala so na sisi baklasse nayaki kokota na nzela mosusu ya art ya ki artiste nakomaki artiste comédien mais na vie na nga oyo na bandaki koloba soki na tendre na ba âge moko boye na ndeko koloba na kotikala kokota ndako nganga te na koboma te na kosimba kisi te na koyiba te na kokosa te mais na nzela ya mosala moko boye makambo na ndeko koloba soki nakomi na ba âge moko boye soki mayina moto elati nzoto na nga na kosala te nasalaki yango nini sikosalaki balanzi na biso bana posa bayeba non elo nini osalaki pe en plus si travaille dans quel groupe mingi bayebi oka mwana mundu mais place bada osala bayebi te groupe nini na banda kosala na banda théâtre na palais après palais na osala na groupe moko boye ya président ya papa ye azalaka na président esobe kuna wana obenganga kokondele après na groupe wana nayaki na groupe ya président moko bekomine Joël wana nde sikoyo nayaki nde kosala carrière na nga artistique c'est ça
na groupe wana na yo sala 5 ans na yo kolungwa na ki osala ya ngai bana na lungwa na groupe wana na sala groupe na ngai lelo déjà 10 ans 10 ans siko nini ekomela o na vie nini ekomela nga na vie caméra comme ça pesa témoignage na yo nalobaka na koboma te na boma nalobaka na kokota ndako ya nganga te bamagie te na kota nalobaka na kokosa te na kosa nalobaka na kovi na nga na koyiba te na nzela mosala oyo nayiba beta na liso tolanda ofre ngai ntango na ye na vana banda art tobandi mpe art na bandi olekana mpe na tv nakomi na nga mpe reconnu mais oyo na bandaki koluka nazala na monde yango ndenge nakotelaki namonaki ke na ndenge naokendela bongo naokoma te nde ezalaki bamasa bato na kati ya mouvement nde ezalaki bapesaki baide tokende place moko boye tokende kosimba kisi tosimba kisi mpo lobi tozala na succès lokola bandeko mosusu to bandaki kotala bango liboso lokola bato kaka basala mpe succès liboso na biso kokende na avant nakoma tokende na ndako ya nganga kuna bakota ngai na bamakambo mosusu mpona nakota na monde yango bakota ngai na première classe première classe bakota ngai wana nasalaki makambo na wamiyeba nanu te ezalaki po tozala na succès bato bareconnaître biso bayebaki tolukaka mwasi oyo yana badati ya mabe soki obimi na mwasi wana badati ya mabe na nsima kobima na ye ozwi papier mouchoir na yo opangusika ya sexe na yo bamakila na ye wana ekotikala wana nde na opesa yango bakenda wana deuxième monde après avoir ce kosala ngo kosala naosala bongo par rapport ya condition bapesa yanga mpo na succès na nga parce na deuxième monde nde bandaki kokende oyo bandaki kosalela yango moyenga nayeba eza te mpona nakotana na modindo te première nabandi kosala yango mpe succès mpe komo ya bato baoyeba nga naotambola mpe bato bakoma olanda po binisa vraiment baleki na biso na bandako na banzembo wana na bosongo ezalaki kutu nini mwana mwindu mwana mwindu tika lula batravailleur na seigneur baza barumbu baleki na biso babina donc ezalaki nango succès moko ya bien te ezalaki succès moko babiloko tu banzembo tu oyo oyo toyemba oyo esala succès ezalaki banzembo to banda kozwa na deuxième monde nde baopesa bino baopesa biso nde toyemba baopesa biso na sens mosusu mais toya balola yango bakombo ya baesprit toolongola bakombo ya baesprit wana mwa otie mwana mwindu seke ntango baobenga mwana mwindu direct baobenga esprit wana seke mwana mwindu wana mpe bapesa wana monde ténèbre kombo wana te mwana mwindu bapesanga kaka pa bafani mpo nazalaka mwindu makasi mwindu vraiment mwindu yango nayebi te sikoyo na deuxième monde batikala mpe kopesa okombo moko te kuna na deuxième monde nazwaka kombo le roi serpent mokonzi ya banyoka nazwi kombo mobutu nazwi kombo sabotana ça veut dire sabotana bakombo wana tu ezalaki eza bakombo ya pouvoir ntango baobengo yango lokumu ezonga mpa mokolo kombo wana après baye kozwa siko ntango nasali basiance ya bapapier mouchoir yo koma na moment moko boye oyombenga mama yatianga deuxième classe première classe siko na première classe wana basacrifice napesa bapapier mouchoir ya bamakila wana napesa mpe sacrifice ya fille mwana nde ovivre na ye siko so bazwi papier mouchoir wana na makila bakenda wana na deuxième monde soki oza makila makasi te soki oza makila makasi seke bazwi yo te seke bazwa mwana na yo obota akoleka na mbeka naboma bato ebele na bandaki komiyeba te na première classe nazalaki nango mpe naboma mpe mwana na ngai makila na ngai ya mobali alors on passe jusqu'au deuxième classe deuxième classe avant na passer deuxième classe nakenda sikoyo nakenda sikoyo na monde yango babimanga na monde yango na monde yango ntango tokei ezalaki nzela no pardon na kati yo mwa moke sikoyo nyonso tu wana onda kosala bakisi oyo okotaki ezalaki na groupe bino nyonso tu boyokanaki bosimba bakisi ou comment na groupe tozalaki na bato toyokanaki na bango tozalaki une grande partie ya bato na président na bino mo mpe na kati te nga lobi kaka tozalaki une grande partie ya bato par rapport ani mutu na mutu amitubela na ye nga na koloba te nazalaki na mutu boye tozalaki na une grande partie ya bato eza na bato mosusu mpe bazalaki wana bamiyebaki na bango te baomisala mpe makambo ezaki baomiyeba te mais eza makambo ya monde ténèbre donc bino nde bozalaki biso nde tozalaki conscient
dans la deuxième classe wana tant on a qui na monde wana ça ni mona yokuta ya kalibasi wana tozalaki ebele po na monde wana bazalaka na bilamba te so bokoti bozala bino nyonso ni tant on a na deuxième classe ya monde wana vana kota na na jimbeli na yako kuta na monde wana na kati kota ndo na loboko na nga na tangisi na kata kalibasi wana ezala mai mais soko otala ngo boyo mona kwani tota kitala tala umuna ma clair umuna monde to umimona mais ça loko eza mai na kati na tangisi makila na nga après na zongi place na zalaki na vandi batu nyonso batangisi makila o bayaki na deuxième classe après siko molili yo kota place yango molili obscurité vraiment oui molili parce que yo moko to sentir place na vandi au mona ke okomi dans l'espace mais otemika na briki moko au mona place so na sali mouvement c'est que na kokuya c'est que place ka molili côté là qui on a c'est que ozaka kawana o bougete ba voir ce que comme bima ebele et comme on peut ça moko na moko le coup par rapport ya ba sacrifice o to salaki yo avoko mawa des choses alaki awa au salaire biso da ba service mutu kingani boya sepela na yo oui c'est comme on a mwindu na première classe wana sikso bando oluka e koma kite ngo kendaki tina ba deuxième classe on a ba biloko wana nyonso tout comment bon succès déjà na komaki nango et koka kite fo ba makamsu fo la tanzoto fo ba pouvoir mo la tanzoto na ko ke place moko ba artiste ba zebele fo na dominer ba artiste tout wana donc senga ko matamaka et senga fo na matamaka si faut ba luka na sala ba publicité makambe belé faut na ba ngam eloko nyonso ezala souci no vraiment ça souci o le kana ba leader na mususu kutu souci na ngazala ki ba leader ya Congo kutu te na bimaka lokwa ba go donc on jouer na ma famille oui ma famille était pour na jouer te par rapport kaka ya visibilité lokwa ba go ba yebana donc na ko pesa makamna ki sasa wa ndeza bo bazunga place mo bo na tourner pe le mo bele ki ba TV5 ezo le partout par rapport à film. Donc, oui, mais ma continue dans la deuxième classe. Continue à solo, papa. Après, bah, pesinga message, bah, kumisinga, bah, pesinga komba les rois serpents. Les rois serpents. Komba les rois serpents, na mima opé na mokili, o na ebisa batuba na robinga. Mokonza ba nyoka. Na zale place, batuba sa songa na komi na tema ko na ngata na lazaki mabendenge nini. Soit disaka modèle nazali, ebaka batu ba osepela, ba ko sepela nga ko lenga bino batu yakina ba mituka. C'est que comme on appelle ça qui n'a pas fait, tu vas nous bénir, comme on se sentir. Comme les rois serpents. On m'a dit au Candé. Ils allaient écouter une répétition. Sur une côte, il faut que tu les bagues, la maman, les rois serpents. On a au Candé. On a sukuyo, na komi likolo, wana na komi likolo. Wana bazo kumisa kasite, bazo kumisa ba esprit à deuxième monde. Deuxième monde, inconscient. Mais baba mona ka ba obenga kombo, ba obenga mwana mwini. Ozomona na yeko parce qu'on a deuxième classe ba pesinga ba message ba bisinga merci na oyo salut yo pende zaboy o sa sous succès ya succès oza na ngo besoin après lumière yeko ya wana place to zalaki lumière ezongi ndenge zalaki donc lumière ezongi na mona bilongi ya ba photo bima na ba ekamam net na ba lumière boy ba photo ya ba pasteur oh ba pasteur ni non ba pasteur ba te ya biso to mona ba te ya biso ba pasteur baza reconnu na RDC o baza reconnu. Bon, le pasteur n'est pas reconnu. Le pasteur n'est pas reconnu. À part le pasteur, on a un musicien. Un musicien, chrétien ou bien profane. On a un musicien chrétien. On a un musicien. On a un musicien. On a un journaliste. Journaliste, c'est que c'est faut tanga combo deux personnes. Na kotanga combo, nga ve monsieur si la tanga deux combos journalistes, deux combos ya musicien, deux combos ya pasteur, deux combos ya na kotanga ba combo deux bato na mona. Otanga vraiment. C'est très important. Siko na sisi ba service wana alesko siksi mati lisusu. Ba mise ba komo yimba. Mwana mwindo. Ba travailleur na yo baza ba room to sa banze mususu esala ba succès ba mise ba yemba ba ve kofi ba yemba som banze mususu na yango ba vie ba nani o ba la coste ba yemba tonga donc ezaki écrit na yo oh tonga na za kombo ya esprit tonga iye na mabolongwe to na mabolongwe banze mungana na uta nango kuna
na ye nango na tia na ndenga TV ya théâtre ndeza bango pe bazui après sikoyo nazalaki na besoin na comme lisusu au-delà kaka par rapport moni qui ces anines qui se roya au sengi service ba sengi yo pe sacrifice so pe sacrifice eza na temps qui ces makambo eza eloko mo bote au senga nzambe te po ya nzambe so sengi nde tikali nde baloba nzambe so ka fungoli yo muta mokila okanga te donc il y a rien pour rien na kisi oui rien yo na kisi ko kolukelo mo ba peso tam so 6 à 2 ans so mone comme okito mone ke makambo si c'est là faut que nous renforcer ko na bandaki ko renforcer après sikoyo baye komi bayo senga nga siko papa na nga na mama na ngai comme sérieux bayo senga papa na nga na mama na nga siko papa na nga na mama na nga baye ko senga babina mi made soso on va masquer na mi made soso ya mwasi na mobali joka nde na monde wana etene benga na yebi science ya soso ya mwasi na mobali so basengi basalo service c'est que ça so papa na mama no baza en vie c'est que basengi papa na mama abili et comment mikolo oyo ponga na kende na tika sacrifice na nga pour makambo na senga kila tanzoto mukolo wango na somba pe basoso wana okende na kende okoke na koso basoso so na somi na kende na limo na ngote fona kende normal nde ekomaka mukolo wana na kende pour na sacrifice nga na kenda te na lobaka o nyonso koya et ya par rapport ni na solo na esprit na bi c'est que soso na mama oyo soso ya mobali na mwaso basinga nga mama na papa na ndenge ya conscience nga na yebeli ya monde na kenda te butu na ngonde bayaka kozwa ngai l'esprit ya monde ténèbre baye kozwa nga po kendaka te po na sinaka déjà c'est ça nazala na alliance na bango baye kozwa ngai koya kozwa ngai ebanda lokola na mona na ndoto na lali na olota banyau bazingi ndako nga futelaka baolela ebele na osala effort na mukana se ndoto wana na fungola porte na denga banyau wana na zwa force te après quand na ndoto wana lungesko ko ndoto comme vision nde totalaka tosalaka na ba film omona mutu akufi esprit na ebimi yesu ko nzoto elali nde na mona siko na lali baye kozwa ngai papa balati noir bazui esprit na nga batelemisa yango baokene lilingi na nga nzoto elali na osala effort nazongisa esprit na nga na nzoto wana mpona telema naganga ta koganga na meka nasala nyonso nakoki kosala mais bakenda na nga baye sikoyo bamayatinga na mutuka ya makala oyo uta voyage eza mutuka mpe ezalaki na makala plein bamatisinga likolo bakoma okenda nga baokenda nga siko nzela bakongo koke baokenda nga nazomona ke natikali nalali na pongi nde toyokaka ke mutu bozalaki ne bien na butu bosololaki na ye alali abeli te alala akufi eza baliwa moko eza baliwa ya bamonde ténèbre oui eza makambo wana esalamaka mutu abeli te alala akufi bakena ngai baokenda ngai nazobundana tine nakolo mosika nazomimona place na milalaki namona kaka soki elilingi na ngai oyo esprit na ngai oyo nakimisi yango mbango nazongisi wana nalamuki mama nabeleli bato mais luka moya ezonga nazozonga te naye komona esprit de vie eleki na bato balati pembe na kati balati pembe eleki mutuka na biso ya makala ekekale siko nzela ya mutuka oyo oyo biso bamemaki nga mutu moko alataki pembe na kati ya mutuka esprit de vie akiti alobi na ye kozwa ye bakoma osala sikoyo loka ndeti débat bato banda okenda nga bito kopesa yo ye te ye aza deja ya biso mutu alataki pembe wana ye oyo akita na esprit de vie alobi soki ngai nde naye kozwa ye bokopesa ngai ye yoka baesprit balobi soki botiaka mutuka na bino ya bolongoli ya te mpo tokende tokitisa ye tokota nde zamba tokende nzela ya zamba mpo tokóma kaka na ye asisa koloba maloba wana te nde balobaka loboko ya nzambe eza mokuse te eza molai ekomaka bisika ya bato nyonso ekomaka te loboko wana elungwa na se mutuka ya mani ya makala eza molai me azalaki na se atombola loboko na ye boye eya ti place nga nazalaki zwi ngai na kati ya mutuka makala evize nga ntongo evize nga namoni sikoyo nzoto na ngai koto elalaki nazongi ntango nazongi nakomangi lokola kizingi
makasi ezanga te na otanga so imiso biminga libanda po avant na banda komona makambo wana nyonso tibaya kozwa ngai ebanda nga na ba 1h ba 0h30 ba 1h mais nayoki kozonga boye na 4h na 4h wana nayoki kozonga makasi ya bomoto ezanga te na senti porte ezalaki puelele mais porte ekomi porte ezalaki okanga mais ekomi puelele porte efungwami mopepe kota oyo totala na filme ya yesu ozomona ke mopepe wana epasolaka rido na ndako na nga naza na ndako na nga nakabola chambre na salon na rideau mais mopepe ekotani efungola porte epasola na rideau epasoli rideau nga naka likolo mbeto kaka boye nakomi lokola kizengi nazosala effort na telema mais nazo makasi te banda 4h naya kosentir ke nazwi mwa force ya kotelema ti 13h naye kozwa force ya kotelema mais nde natelemi naolinga nabima libanda naosentir ka oyo eza nga te naosentir oyo eza nga te nabimi libanda namoni mama lopango na biso ave na veranda nalobi nde eza boye fo likambo oyo lokola naosentir ke nakoki koloba fo nayebisa mama lopango na biso mpo ntango mosusu mpe 14h bakoya kozwanga lisusu bake na nga lokola nazongi boye naexplike mama lopango soki nakufi mama lopango ayebalika ye likambo nakufeli naye mpe na bando obetela mama lopango lisolo mama lopango na bando obetela ye lisolo azalaki na baduti te par rapport ya makambo oyo nabeteli atali ke ngai na ndenge na vivre part ki théâtre nasalaka ya télé boye naza responsable par rapport ya place na vandi na ndenge natambwisaka vi na nga atali ke mwana oyo nde nabetelanga makambo te na faso mpe amoneli nga na toki miso ekoti nga fulufulu etondi nga na monoko awa banakendaki vraiment kozonga oyo nazongaki ezalaki na makasi na ngai te mpona makasi na ngai moko balinga bakende na ngai soki naza na plateau boye eza mpona makasi na ngai te eza nde nzambe yango nakwakaka monoko na ngai te bato mosusu akoba mwana mwindo nde eza boye wakomela nga bamessage yo makambo ozoloba ozoyeba yo oza liboma yo koki koluka paster mo boye te otubeli makambo na yo priere natali ke oyo nzambe asali na vie na nga soki nasisa émission na oyo nakobima mpe bona mati mutuka na kotémoigne na kati ya biso témoigner mpo nzambe asaleli oyo makambo oyo nzambe asaleli mingi bakufeli yango bazwi mosusu grâce akoleka liboso ya caméra boye te baloba il faut témoigner vraiment yango omoni naye expliquer mama lopango mama lopango ayebisinga tozonga na kati ya ndako to prier na kati na lobi ozonga na ndako nazonga kuna etikala ese mama lopango prier nini yango akosala par rapport ya makambo nga na moni na bisika makambo biloko nga na simba ese ye akosalela nga prier so nazongi kuna na okende te na bi mama lopango pardon nga na yo biso kaka boye bakangela nga ta moto nde eza boye opesa adresse ya bako mutu moko otika nga pa famille na nga natalisa mpe makambo namoni na famille ndi mama lopango asambeli kaka place wana lokwa nga na boye kokota na ndako abikende okanga porte nayesi mama lopango moto azo afungola likolo akangela nga porte nazwi kaka lopapa oyo ezalaki liboso ya porte ya porte nini nalati bakangi nga moto nake na famille ndi nake na famille nakakoki kokanga mpe monoko na ngai te nabeti lisolo mpa bamama banakasi oyo akolela balelaki misusu azolela avec prière azosenga kaka nzambe azwa lokumu nakoki kokanga monoko na ngai te vraiment bosignalie nga déjà que non je dois chuter mais nayebi ke l'émission ekoya makambo eza ebele donc faut tosala la deuxième partie makambo eza ya koloba ebele mais nabosani te deux personnes oyo baki otangelanga wana ya bapaster journaliste bamusicien basignalie nga minute ekoki mbala nsima vraiment il faut tanga fo toyebanaka peti nani oyo asalela nzambe na bosolo nani oyo avandelaka média azwaka bavie ebele ya ndenge lokuta biso tokembaka naza na bakombo na bango prochainement il faut tanga merci beaucoup dernièrement na eza nini numéro ya telefone na yo mpona balandi nyonso to bozala besoin bacontacte yo babenga yo bapesa yo baede yo baconsole yo na baprière donc esala mpe mwa bien bapaster oyo bazotala nga bosoutenir nga na mabondeli nazosenga nzambe akomisa nga oyo ye moko alingi asala na vi na nga ke nga na mikomisa ata mosusu na maloba bato to bato batinda nga soki lobi vi na ngai oyo nakozala lobi nzambe nde moto ayebi bato basoutenir nga na mabondeli bato mpe bazotala ngai moto azalaki na makanisi
tam susu azana pasi to problème mo boli kam songolo o mona ke na place ya problème on moni ke so ke na ndako nganga ndo za solution ya kuna o za solution malonga te. Ah oui, on za solution te. Tika ite ba problème yo zana ngwana na lokolo komeda na makanisa ke ndako nganga ko kende te ya tika problème no pa nzambe loboko nzambe ezalaka mulai pa ya batu oyo balukaka ye pa ya batu oyo baotambola kobanga ye loboko nzambe ezalaka mukuse et pa batu oyo bazotambola bazana masumu. Amen. Numéro de téléphone. Numéro na contact eza plus 243 089 410 66 59 089 410 66 59. Vraiment, merci vraiment pour accepter l'invitation. Chers téléspectateurs, je vous signale déjà que non, deuxième partie émission, ils allaient signaler l'émission de la caméra qui est ministre et puis j'ai commis vraiment vers la fin. Donc il y a vraiment 4 émissions dans biso et s'il était deuxième tableau ESA pour continuer pour la biso massivement pour ça la partage l'émission pour édifier peuple de Dieu ba o balinga ki basimba kisi ba o bazana projet ba o donc problème lesquels bango niveau ba kende ko simba kisi. Je vous conseille botika ce qui nzamba zongi te to monani à la prochaine. Bye.